Oui, bambote, bambote, bambote balandi nyonso bolandaka chaîne na bino Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe apesi bino balosako. Bandeko na ngai, nasepeli mingi koya so liboso na bino. Biso toyaka pamba te, toyaka soki toza na likambo. Mpe chaîne Mimi Selunga TV ezali mpona kolongola bato na mabe, pamba te tozali bana na Nzambe, tozo kosalela Nzambe. Tozali awa, tolobelaka actualité, tolobelaka actualité, tolobelaka mpe bamakambo ebele, topesaka baconseil. Bandeko, wana bozomona ndeko na biso, foto ya ndeko na biso Fendi. En tout cas, boyebi Fendi, biso nyonso toyebi Fendi. Bato batalaka mingi bamakambo ya Bakongo, ya Bacongolais, biso totalaka bathéâtre, toyebi ndeko Fendi. Bandeko, epesi mpasi mpe mawa ntango nyonso tozomona bandeko na biso, soki maladi te, kindumba, soki kindumba te, kokufa, soki kokufa te. Donc nyonso ya mabe eza kaka na ngambo ya bacomédien. Bandeko, likambo eza nini? Ndenge ezobima kaka na yo na ngai na bino, ndenge tozotala na bachaîne ebele mpe ndenge bato bazolobela yango, soi-disant ndeko Fendi abimaki na femme mariée. Bandeko, ti azalaki kobima, bandeko balobi ke Fendi ayebaki te ke mwasi aza femme mariée. Na yango wana, ndenge ayebaki te, ntango aye kocomprendre ke mwasi wana aza femme mariée, Fendi alukaki baboyana na mwasi. Sikoyo lelo tozomona mwasi akufi, baversion mpe ezobima ke mwasi ya libala akufi mpo nini? Alongolaki zemi ya Fendi. Na bino na biso toyebi te. Toyaka kolobaka makambo oyo eza vrai, oyo tozoyoka. Ekoki kozala bongo, soit ekoki kozala bongo te, toyebi te. Mais oyo yanga ndeko na bino Mimi Selunga, eloko nini oyo nga nalingi nateya? Eloko nini oyo nga nalingi na conseiller bandeko na kati na likambo oyo? Mama oyo oza na kati ya libala, simba bande na yo. Zala kaka na bandi na yo ya mwasi ya libala. Tozomona basi ebele lelo ya mabala balati maputa, nzoto mpe efanda kitoko. Oyo eza na foto oyo eza mwasi ya Fendi te. Napesi exemple ya basi ya mabala ndenge balataka. Okomona mama alati liputa ntina se, vraiment libaya kitoko, nzoto etonda, mais mama abimaka na jeune garçon moko mpo kaka aza jeune garçon ya théâtre. Bajeune ya théâtre mpe, bozwa mayele, botika kosala bamakambo bosalaka. Bandeko, bomona te soki ozobima na mwasi ya libala nde oza danger. Eza na bandeko ebele mibali, même bandeko ya basi bamikosaka. Ntango oza na mobali no na kati ya ndako, ozomonaki osalaka kindumba, bazorêver yo te. Yo olobi koza yanke, olobi ke mobali no aza yuma. Bandeko, yuma na bolingo azalaka te. Yo nde moto okobima yuma lobi. Tala ndeko na biso ya mwasi, mama, eh? Mama libala lelo, nani abimi yuma? Mobali nabimi yanke, parce que ye afandaka na ndako, mais ye nde akendaka kobetisaka na ye libanda. Bandeko, bolimbisa soki terme eza mabe. En tout cas, tomoni ndenge akolobela yango te. Eza pasi mpe mawa, eza vraiment mpasi mpe mawa. Bana mibali, bandeko ya mibali, bokeba. Bomonaka te soki ozobima na femme mariée nde oza oleki mobali ne na valeur, ou soit oleki mobali ne na mayele, ou oleki mobali ne na kimobali, ke yo nde oza mobali, mobali wana aza mbakasa, nde bino bobengaka mobali wana aza soi-disant zoba. Eza bongo te, bandeko. Oyo akobima zoba alobi eza yo, pamba te Bible econdamner makambo oyo. Mobali okoki kobima na mwasi ya bato ya libala te. Mwasi ya libala mpo okoki kobima na mobali mosusu te. Soki oza mwasi ya libala, garde bande na yo. Ezala pasi, ezala minioko, ezala nini, soki mobali no azokoka yo te, ondimaki ye na ntango ya pasi mpe bisengo. Toyebaka mpo na nini tolataka bapete wana. Bandeko mingi lelo bazosakana na mabala. Libala eza eloko ya kosakana na yango te. Ngai naye koconseiller basi oyo babimaka. Oza na mobali na ndako, olingi kobima. Ntango yo obalaki, oyebaki yango te ke osilisi bilengi nyonso ya libanda? Oyebaki yango te, hein? Ndeko mama, ndeko papa, yo mpe papa oza na libala, olingi kokende kozwa basi ya bato, même oza na libala te. Lelo bajeune ekoma na bima, oza na chéri no moko olengelaka oyo kobala lobi, mais oza lisusu quelque part na likango. Likango yango mpe mama bato ya libala. Yo soki lobi obali mwasi no wana otielaka motema, ndeko Fendi. Soit disant oyebaki oyo boyebaki te, bokoki pe kokosa soit pe oyebaki na yo. Po bino lelo ekoma ke ozobima na mwasi ya bato. Ozobima na mwasi ya bato ya libala, ozomimona oza ganki, oza po yo oza bogar. Kitoko ya mibali ya lelo ekoma nini? Soki azobima na mwasi ya bato, amoni ke aza bogar, kibogosi na ye po abimaka na basi ya bato eza mabe. Balobi Bible elobi salaire de peche c'est la mort. Balobi lifuti ya lisumu eza liwa. Lelo ndeko na biso akufi na suite alongoli zemi. Yango balobi bandeko tokeba. Tokeba, yo moto osalaka likambo oyo na nkuku, yo okanisi ekobima te, omoni liwa ebimisi likambo nyonso na nkuku. Nani ayebaki ke Fendi abimaka na mwasi ya bato ya libala? Moto ayebaki te. Bandeko tobanga Nzambe, tobanga Nzambe bandeko, tobanga Nzambe. Nzambe afrapaka, Nzambe abetaka. Nzambe atalaka mutu soki ozo sala mabe atikeli yo tango obongola motema soki ozo bongwana te Nzambe tango abimisaka na mpwasa Nzambe ayebi ko frapper ye aza maitre ya temps pe ya circonstance makambo nionso otalaka Nzambe na temps na ye amonaka yo ndeko tokeba. Epesa basi ebela mayele soki vraiment eza bongo epesa basi ya mayele mingi mayele bokeba batika kozwa mibali libanda pe yo bogos keba na kibogos kende koluka jeune fille moko aza na libala te bosala makambo ya kibogos na ki belle femme bosala libala kitoko botika basi ya bato ya ndako botika. Malheur eyaka yango moko te. Malheur sans cause eza ma, e, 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 lisumu moko soki oza na cause te ekosalelo te, mais soki cause ezali malheur eyaka. Oyo eza malheur. Ndeko Fendi toyoki akimi, bazoluka ye pa mobali na famille basale ba mabe. Sikoyo omoni yango te ke yo moko soki obimai na mwasi ya bato te olingaki balingaki baluka yo te, mais lokola obimi na mwasi ya bato akufi, meme oyebaki te, faute ebimi kaka. Faute ebimi ya yo. Botika kosala ba mbongo na mikongo ya basi ya batu. Botika kolata na mikongo ya basi ya batu. Ba mama mabala bo se respecter. Mwasi ya libala abimaka libanda te meme pasi ya ndenge nini okoki kobima libanda te eza lisumu. Nzambe a frappaka. Soki eza bongo vraiment en tout cas ndeko mama likambo kutu ya koloba ke paix à son ame eza te po yo nde eza likambo ya yo na Nzambe. Ndeko Fendi pe eza likambo ya yo na Nzambe. Nzambe akokota makambo oyo Pe akotia bino na place ya moko na moko pamba te bible elobi botika makambo oyo ba ndeko na nga bo s'abonner bo commenter bo liker merci.